Tanchoka simba nakita simba simba. Akija kwa nata libulu. Akija kwa nata libulu. Osi deuxième cas. Asanga mbila yango nzamba tieta bapapa ya nzamba emi asanga mbila. Ebida. Aza na kati soki tofandi oatia kati ya libulu aloba non aza deja na kati ya libulu soki aza bon mpe bloke. Bongo nani oyiba? Malembe, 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 malembe. Malembe. Te baya boye po babaluka bien. Yo yaka boye. Otambola na kenge bakula bilo na kosala mabende. Oyo ezalaka moko. Pesa ngai telefone, makambo ngo kaka yango nde kaka. Toyembaka banzambe banzambe awa awa. On suppose que toza na Nzambe to toleli, tosala eloko moko te, mais azatuna peut-être nini esalama. Toyembaka, toyembelaka Nzambe, toyembaka, toye te mpo tosolola solola kaka na distraction te. Toforce nini na biso. Tema na bako esika mire ezali. Nayoki. Bakula biloko na mabende te, eza mabende te nde. Faut kitsa ye. Père, c'est mieux ça, non? Kuna. Moto yango baotatone fa bafunga bato bakontrole so moto eza kokende. Simon, Simon. Na kati bafunga. Eh, deuxième tennis. Bon, bino fo ya abo. Yo sikoyo so bapesi wana, yo ozokende boye, bango bazobaluka. Yo kuna kilisa kilisa kuna, yo kaka kuna. Keba makolo kuna. Kilisa. Kende mopanzi. Pusa koto kuna, pusa koto kuna. Soka bino ekweya na force. Ye bima. Simba boye po ya bima. Ekita nini? Tika, tika, tika ningisaka. Ningisaka kaka, ningisaka. Eh, ningisaka. Ningisa. Ningisa. Voilà. C'est fini. Oh. Mikolo kanga mi? Soki kanga mo lobi to beni. Yo sala mosala kobenga. Bana batisa. Responsable ya famille nani? Pasta, pusana tosala tozala nzambe. Opusana tozwa biso mosile nzambe po awa awa tozosu na relation mona ye te awa toye kotika ye kaka po balobi kotikaka moto na cimetière awa relation na ye sikoyo na nzambe biso sikoyo peut-être biso eloko tokokamwa yali makambo oyo tozomona oyo tomoni mpo na ye sikoyo mais lobi moko na biso mpe akozala boye yango omoni nde toyaka na cimetière ezalaka ntina moko te kaka ya kosekaseka te il faut faut pense moko eya oyeba lobi na ozala ndenge nini c'est ainsi komoni oyo baotinda motu ntango nyonso awa kontaki na nzambe mpo awa awa biso tosala esu eloko moko te awa eloko moko biso tokodeside eza te aza na makambo nde kaka na nzambe yango wana omoni comme c'est un chrétien toutaki na kati ya église tosambeli babeleli nzambe toza na kati ya kondima ke siko nde tozali boye aza kokontakte na nzambe bachrétien oyo akendeke église oyo mpe akendeke église te moma oyo eza moma ya réflexion oloba lobi mpe ata balobaka nzambe azalaka te ata balobaka nasambela mpo ya nini me lobi ozala mpe na condition oyo meme ozala na kati ya condition oyo soki oyebi nzambe te osala nini mpo na moment oyo biso tokosala eloko moko te ata toleli tobaluki eloko te lobi mpe yo okoma boye sikoyo na moment naleli okoma boye awa yo ofingaka no kaka bato awa yo oswanaka kaka na bato awa yo okipaka kaka nini te osala nini nayebi te so famille bakopesa yo nini te tokunda bakunda totyana loyembo tokoki tobanda oyemba na biso mpo tozela balobaki tozela soki bon. Seigneur, merci pour la bolingo na yo Seigneur. Lelo so olakisi biso que sans passer par toi eloko moko tokosala te. Toza na décision moko te na likambo oyo Seigneur. Yo nde oyebi ye. Toyebi ke yo nde omemaki ye na se awa mpe opesaki ye misala mingi asalela kumisa yo mpe biso moko tomonaki ye mbala mingi asokipai na makambo na yo yango tozongisela yo ye seigneur komi obengi yo oyebi nini osala mpo na ye biso toza na likambo mosusu ya koloba te tozopesa kaka merci merci mpo opesaki biso ye merci mpo obengi ye liso epai na yo tika oyo nyonso ya malamu esalama Nzambe na mawa etikeli moninga na biso mokonzi oyebi ndenge azalaki na biso oyebi ndenge azalaki seigneur eza mpasi si ça dépendait de nous vraiment nyonso tokosala seigneur tosengi mokonzi omona ye oyamba ye seigneur Olimbisa ye, otala mabe moko te mpo na ye, kota likambo mokonzi amona na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ofunga ba fleur. Papa Thomas, azali afri na ba Wana botia te okola na te tsala ba mkuti sala okola te ono oyo bobo mi bamba. Ata bofandi wana obwaki kaka wana Ata kotila kati. Echase te. Bana trois bisi kuna bisi moko eza polele, bato tu bakomaki na jeep, bakokende na bisi wana bakende. Caro, caro, ota délégation bakota na bisi bakende, bakende totika ti tosala mosala. Yebisa ema faut kokende. Olongwana oyo kuki elongwana awa tokeka kuna mbala moko. Po bokotia kota suka, bokosala bokabolaka. Emmanuel, allez-y. Maman, c'est fini, on part, on rentre. Allez-y. On rentre, on rentre. Tokeli combien? Babwaka na babwaka na po oza mibale na Ah. Ekota awa natuni kaka esali nde nini bobongo bebele nakofana te nde tosolola elobi ntango na biso tosali nde nini oyo balanga te mpe nyonso ya bien balobaka kaka bongo tozo deja na motu me toconclura elobi nini. Nyonso bobeta soko. So olembi opesi pa otobwaka. Nini yango verite ya nini? Verite ya nini? Bato biso ba 50 dollars. C'est pas là. Ozala awa. Okeba. Yo koma obligé badi yo mokola bato baza awa. Masa, mama bokende wana maison. Tala, natika bino. Oh, masa, sauf frère mo eza na kati ya kar.